Lelo ba Congolais omoni baokoma wana nini? Fally azwi 54 visa. Moi, je m'en bats les couilles, mais yebisanga sikoyo, 54 visa, bato oyo batelemi liboso na yo ndenge baadepte, bana nyonso bafukami, balali na mabele. En plus, ils ont baocomprendre teke bazwi bavisa ya ba 4 ans, ba 5 ans, eza badoki. Mais est ce bana bana mbongo kozonga lisusu Kinshasa mpo baya baobanga? C'est ça le problème. Donc, c'est à dire qu'on s'embrouille, on nous embrouille, on nous casse les couilles, on nous casse la tête par rapport à bamakambo. Fally, il a fait ça parce qu'il a dit que non, Ferre abimisi ouragan na ye na cassé. Tu sais qu'il fallait moi ayebi azalaka ki non, Ferre abe abeta stade, ake aboyi bana na ye liboso ya bato mpona base. Ozomona, c'est ça le problème. Donc ça dit que na musique ya Congo, il faut s'attendre à tout, il faut accepter nyonso, mais kolinga te kóma na nzoto na madame Amanda. Ngai te so comprendre, maman. Oui. Na Ouais, voilà. Oyo oyo, pardon, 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 pardon. Oyo madame Amanda alobi.